na poto 20 ans osali na poto déjà contribuer nini na mboka na biso lorsque yo zoloba ke no mboka ko bongati mais yo za na poto kuna na mboka ya batu on dit ma pe au changer nationalité na mboka batu ceux qui lelo oyo na Paris président ya Paris ya France a lobi ka benga a refoulé vraiment batika ka mindele na mindele yo ko se retrouver na pays nini hein na biso tala ba devoir na bino na kati ya mboka na biso ezaka pona ko critiquer mboka devoir ya bino o besoin na poto kaka ko critiquer mboka kaka kino mboka ko bongate o Kongola zolia na pasi o Kongola zo vivre na pasi mais yo siko depo ke na poto 20 ans lupangu bateka po ke ne poto mama ke na ko sala musala moko ya mabe po yo ke ne poto bande ko basangisa mbongo papa le atindi noko atindi tatango se atindi po batinda o poto mais depo ke na poto musala no zanini oza wana sur internet o tala kaka ke no ah, théâtre ni bimaki, fini na bimaki sika. Garçon ni na bimaki na sika na internet. Oza wana po olingae. Pe en plus na kamora. Yo zo mona ke no mutu bo mona na te. Mais on ni mo perdre il a fait ba $1000 ba $3000 ko tindela kaye azwanda ko azala loger mais ndeko na moko. Depuis ba sengo mbongo classe. Ya yana ke ne classe. Au pesa kaete. Na isa ki ouais, salut vraiment la bino surtout balandi émission na biso to lobela ba congolaise, balobi émission to lobela ba congolais ko zongo wapi chaîne les amoko bo s'abonner toujours massivement sur notre chaîne BMT vraiment beaucoup vraiment décidé parce que balobi que no awa ezande musala awa ezande travaux vraiment biso to sala ka musala vraiment balobi que no awa okozwa musala ya qualité musala ya bien vraiment balobi que no bo s'abonner toujours massivement nani wazo présenter émission balobi que no yemoko contre-maître de la presse congolaise balobi que no l'homme de Sultani on est là pour tout ça là musala na biso kitoko na BMTV vraiment beau s'abonner toujours massivement là directement je profite à coopérer sambote na vraiment na yemoko patron de patron yemoko vraiment muto sala ka musala kitoko sponsor officiel na biso vraiment na kombo ya Défis Massif na fondation de Mobimba parce que y a zali sponsor Mobimba sponsor spécial vraiment ya biso ya émission na biso pe na chaîne na biso vraiment mais c'est Défis Massif vraiment la fondation de Mobimba et pourquoi pas na moni na derrière la caméra on est avec notre caméraman Glody Mavongo na peso mbote bisika ozali vraiment balobi que non ata mo ezandenge ni ata na ezandenge ni mettre ça toujours musana biso et pourquoi pas en assistance ya yemoko boss na biso balobi que non donc mais chaque basel massif vraiment la peso mbote bisika bazali et pourquoi pas mon papa ou assister nga ou vraiment sali ki ou apesa nga sujet lelo qui to le ka ko solo lango beaucoup ba sujet ngo na kombo Guy Roger vraiment mon papa chéri que j'aime beaucoup vraiment la peso mbote bisika ozali et pourquoi pas maman c'est Ibia donc Natasha Ibia vraiment la peso mbote bisika ozali mbangu na kopesa mbote na maman Pamela nga na vraiment la peso mbote maman Pamela nga na place ozali nzamba batela yo maman Céline Kiongolo na peso mbote bisika ozali on est là si je n'abuse les lots tout nanga contre mettre les lots à kolobela sur nini les lots lobela sur o bateau bakenda poto bobi que non na lobby de bateau bakenda poto bon comprend déjà que non les lots vraiment attaquer moi trop parce que contribution à bateau bakenda poto ezala nini na mboka na biso est-ce que yo depuis kenda poto 20 ans osali na poto déjà contribuer nini na mboka na biso lorsque yo zoloba que non mboka ko bongati mais yo za na poto kuna na mboka ya batu on dit ma pe au changer nationalité na mboka batu ceux qui lelo oyo na Paris président ya Paris ya France a lobi ka benga a refoulé vraiment batika ka mindele na mindele yo ko se retrouver na pays nini hein na habité yo ko se retrouver na pays nini ceux qui lelo président ya oyo Angleterre président ya oyo wapi a lobi ka refoulé vraiment merci beaucoup à toi JR Icole vraiment na peso mbote bisika ozali vraiment pour na espace qui to kolekela ko pesa biso to le ka osala émission batu ya poto de vos motos to c'est vraiment ba ya poto devoir na yo na kati ya mboka na biso eza nini devoir na yo na kati ya mboka na biso tala ba devoir na bino na kati ya mboka na biso ezaka pona ko critiquer mboka devoir ya bino o besoin na poto kaka ko critiquer mboka kaka kino mboka ko bongate o Kongola zolia na pasi o Kongola zo vivre na pasi mais yo siko depo ke na poto 20 ans lupangu bateka po ke ne poto mama ke na ko sala musala moko ya mabe po yo ke ne poto bande ko basangisa mbongo papa le atindi noko atindi tatango se atindi po batinda o poto mais depuis que na poto musala no zanini oza wana sur internet o tala kaka ke no ah théâtre ni bimaki fini na bimaki sika garçon ni na bimaki na sika na internet oza wana po olingae pe en plus na kamora yo zo mona ke no mutu bo mona na te
mais on dit mon père il a fait $1 000 $3 au titre de la cahier azwanda quoi à la loger mais ndeko na moko depuis ba se ngombo wa classe yana que les classes au pesa été na isa kibino que non je suis contre-maître de la presse congolaise na koyela bino ndé na zo isa kabino que bo sabone toujours massivement sur notre chaîne BM TV vraiment vous allez vraiment décider parce que bilo aboye il faut ezala kaka na bokasité ya moko patron ou atiaka mbongo ne age o asala ka no fondation ne ki ne liboso boza ta lokola ba défis masevo andima vraiment donc andima engagé batu na kati ya fondation na ye biso lelo to la kati ya fondation défis masevo tozoli ne ba patriote ya boy tozoli ne ba diaspora ya boy ero ke poto contribution na mboka na biso eza nini eza critique eza ko finga combien na yo dépôt ke na combien no kutu pamba nanu ata mabanga pamba donc ata otita $200 pamba baso mata mabanga baso pata na veni na yo ezate mira lupango na bino dépôt tengama otikanga ya kotengama eza toujours ya kotengama so to kene ba selemba to kene ba bumbu to kene ba makala omona make no batinda okena poto mais mira lupango na bino eruya et comme vert maman to tela toujours makala oui to ko ite tela makala eza mbongo mais kolisa maman le kana musala makala wana akoma na dépôt makala akoma na 4 sacs ya makala akoma na bassin ba fufu belé mais yo kena poto musano osko kaka batu musana yo osko ke batu ça veut dire quoi yo zaka wana na internet na YouTube lokola bozala ba connexion ya ofelete mais bofuta ko par ba wifi bozala nango za un peu moins ofele ko fanda pendant la journée otala internet oza wana otala ke non j'ai un garçon abimisika kombo na ye Meshak Masevo lokola Meshak Masevo abimisika c'est bogara noko tika na lukaye eteke mona mwasi na lukaye to ko mwasi mbali boko mwasi mbali mona bato muke ablimi pe ko mwasi mbali na yo okomo demander ye ba photo ya bien te okomo demander ba vidéo ya bien te yo zo mona j'ai un garçon dépôt ke na poto o mukolo flat nini yo tonga na mboka oyo contribution oyo tolo balelo eza pona ba diaspora contribution nini obino botiaka na mboka oyo contribution na bino na kati ya mboka na biso eza nini zonga biso toyebi ke no soki un chanceur boza lokola chanceur soki ake zamba ake abomi nyama oyo abomi wana abomi mpona ye moko te abomi mpona bandeko nyonso tu oyo baza wana mpo balia mais yo depo ke na poto ozwa mbongo no ezaka oyo sokaka bato mbongo no kaka ezaka ke otindaka na bafamille oke no kutu mwasi omona te mobali omona te mais otindeleka mbongo mwasi omona te ndeko na ngai bokende poto lokola basere na ngai Nadine Mulasi bakende poto bokende poto lokola bamama biso ba Thérèse Alisalisi lelo mpe asali initiative na ye asali mpe fondation na ye Thérèse Alisalisi boza lokola bamama biso banisha bilaka andima asala eloko ne moko bo asali restaurant na mboka na biso asali place asungaka bato bokende bapoto lokola bamama biso Titi Catherine andimi asala ONG na ye andimi asala orphelinat na ye anzwa bana a rassembler bana oyo keno baza bana bitike baza ba faire tout ça a rassembler bango poto ya bongo ne biso to luka yusko ke na poto otika na poto osala ba de porte kwa na poto ke poto biso to yebi ke no muto akepe poto ba moni lokola mama Pamela ngana andimi ke te Isaac il faut travailler na chaîne nga Isaac il faut apesi pe Isaac musala ole na ba otambo atambo na balabala na koma lokwa kuluna na koma so nini anime pesa nga musala engagé nga musala na ye mais yo poto kenda ndeko na nga mobali ndeko na nga mwasi papa na ngai mama na nga ozana poto zolanda ngai lorsque on dit changement de mentalité il faut banano pas la bino parce que bino ne bokenda mboka mindele au côté nyoso ezali o ke tobona ke no paradis ezakuna paradis ezakuna mais bino bokenda poto famille ale la kali kolona yo mama otika na kati ya Kinshasa la kombo na yo papa otika noko wa polisi yo andimi atika bali na Kinshasa lobite mwana kasi na ngai kende poto mais yo kende poto ne commander ba aventure poto ne commander ba blague poto ne commander ko skoka ka batu poto ne commander ko tsaka ba demande ya mitakala ba fille ya Kinshasa ya mitakala ba jeune garçon ya Kinshasa on a besoin de changement de mentalité ba diaspora botika ko finga ka mboka o mboka ko bonga te mboka moko salité même mboka ko finga mboka salité place ya salité wana contribution no nini na place ya salité wana tina tambongo to somata ba saki to tie ba zelo to tie to zipiki libulu wana yozo la gouvernement contribution no na kati ya mboka la biso za nini
contribution na yo toza na place ya contribution depuis que na poto contribution ya famille na yo eza wapi contribution na yo na kati ya mboka na biso eza wapi rentrée scolaire déjà ça rentrée scolaire en économie moko ya Kinshasa ah non ça la ngota président de la République to voter président face à mona mboka face à mona mboka nzamba sungi pe président ngo aza diaspora il faut le dire président de diaspora aza mona pototi président aza mona poto so bino bana poto besoin pour vous ba poste bozo ka ba mbongo bokendaka eza ndenge moko ba mobali vona kotanga komo na Rex Kazadi yaki na mboka na biso otie makelele molière ezalaki ya yo oyaka na époque ya président sorta o acho bimana komo ya Rais Kabange mwana mboka Rais Kabange oyaka na moma ya ye otie biso makelele biso bi voilà diaspora o biso to lukaka yeyo mais depuis ba final yo ba million papa okima botika distraction ya mboka oyo tozala besoin mboka oyo distraction ezalati tous a besoin de distraction. 3 ans mokonzi mboka tika nango contribution na yo za nini Rex Kazadi yaka aba tia biso makelele TV qui cherche ezaki ka Rex Kazadi akomisa biso lokola ndela biso sango ce que mission bandika ya Rex il faut mona muto so tout liboso TV ata la mission ya Rex mais le Rex Kazadi azonga poto nzela kutozongela kutoyeba ngote est-ce que mata akela na aéroport oyo awa biso ya njili to afamika ka aéroport mususu uba mata na avion mususu na ndenge na ye nde kwa ya tsama kelele wa tsama ke ongana za combattant boye oya ba initiative ya bien pour vous dire président sorta oyo abimaki alobaki lo kibongo no congolais aza lo koso ya mbongo congolais c'est un fainéant congolais c'est un aventurier aucun dépôt que na poto ozaka wana eskoka ba fia théâtre ozaka wana eskoka biso ba mibala ba internet eskoka biso ba journaliste ozaka na eskoka ba fia ba journal ba chroniqueuse ozaka na eskoka batu bozo kota ba division na mabala batu na kati ya mboka na biso. Est-ce que Nigérien un Nigérien d'abord ne atuna ba film na bango un Nigérien ne atuna ba film na bango wana déjà mona un Nigérien d'abord alingi de koneka boya pour publier vraiment nzoto ne libanda non azoli na nekona avec projet bango kutu soki azwi mbongo libana mboka azozonga na village natal na ye atongi prince atongi le comment malamu na yebi ke no mama cc donc mama cc zawana ibia donc Natasha ibia ako s'occuper na makambo surtout ande de toza awa parce que ye babangela raité na pesi sous mbote na mama bibi donc bibi koli na pesi pe mbote bisika zali vraiment biso ba diaspora toza na do ba diaspora to na besoin que no botonga mboka na biso na esa ki bino ke no na toucher ba point moko posa ngeza ke no bobenga bozo benga bo pesa nga ba sujet ngapi na lobela ka ba sujet wana lokola ndeko na biso biso oyo ba benga la kombo ya Boketu c'est un musicien mais Boketu ke na poto koma no distraction ya bana poto Boketu bana musique depo bana musique nga kudu na botamité Boketu bana musique dans na botamité OK poto mokomi na voiture na âge na yo ko bana papa youtuber okoma bota bana na YouTube vraiment bandeko na ngai na touché ka point mo muke wana po na talisa bino niveau nini obino bozo mema biso na kati ya mboka na biso bato apoto botika distraction mais mikolo to na stratégie sika mikolo to na stratégie sika eza kosambela nzamba lobi nini nzamba lobi ke no place bato o bana fatigue il faut kosambela pona bango totomoli maboko na biso likolo to sambela nzambe parce que chaîne o eza chaîne moko boye nzambe ayebi yango eza BM TV eza chaîne nzambe ayebi yango nzambe papa to epai na yo bongolisa mitema bandeko na biso bazala poto batika ko escroquer mboka na biso papa batika ko finga mboka bango bazaka wala po bafinga ka mboka na biso kolo tozala besoin distraction sur te pour na bato poto bazo lembisa biso kolo papa bazo liaka malamu kuna ba distraction biso awa ozomona muto benga yo na mega no ya pamba mais depuis bosaka connaissance na ye ata mega pamba ata mbonga mega pamba tindela ote ata $20 pamba tindela ote kolo nzambe tala depuis papa na mama basangana batindela mbongo akene poto po suka famille akoma likonza famille mais yakoma na likonza famille te oh nzambe akoma nende libanga ya famille akoma nende poto akoma nende libende ya famille kolo lembisa mitema na bango bazonga ba kosunga idea mokonza mboka to sambeli bongo na komo Yesu Kristu amen.